biso casier ya secret mais dozo ça na trois ma ba futa biso té toza ba veve ya ba soda mi ba ni biso ba kufi na msala soda toza ki na mokoi na biso mbuta zala ki bongote zala ki bongote mbonga zala ki mukama to ba ne ko lia tire trate oye comme trate flower ba so pesa biso ba so ba trate mi le trate mi trate flower ba so pesa biso ba sale la rapé mboka oyo papa sa biso mbongo so tozo la na reposa mbongo makila mi bali na biso ya zo kabola mbongo wana zo tikala na mbongo ba zo kabola na ba general na ba colonel est-ce que biso na na ngwa ye biso te po na armée yo ya koko songa biso atika mbala pona ni na mboka oyo mbala ye mbala tanga ye mbala tanga mbongo na biso yi maka 135 000 francs congolais c'est comme mbongo na biso wana azo zo 100 000 ale 30 000 nda futa biso Ma mission TV. Février, mars, il y a un mot aussi bon côté. Si maintenant on va faire sa mission d'ok, de pombo, on va faire sa mission de tous les jambons, on a compte à Mibal et la mission va couper dans la soda. Tous en abana. Mibal et la mission va couper dans la bitouma, tchika dans la bana. Tous en abana, la mission va tanga kate. Bisson mon côté foot et la bandako. Mon goût foot et zate. Écoute ma mission de bandako. Tous en salle et sous tes mots et zate. Collier et zapas. Tous en côté kama, il y a 50 fois pour tous les saban. Mais bon, on a vu ça, on a vu ça, on a vu ça. Pourquoi vous voulez réclamer à la palette? Toya, on a du collier en bon, on a vu ça.
Bien te bande to bande musale a soda. To mono to oyo oyo to so mona mikolo te. To zaki na mokoi na biso mbuta zaki bongo te. Zaki bongo te mbonga zaki mukama to bande ko li a tire trat. Oye comme trat flower baso pesa biso baso ba trat mire trat mire trat flower baso pesa biso. Bande la première tire trat. Yo ko li a yo mona mokoko li a ti la traite, la traite. Pas journaliste. Bape sabiso mbongo na biso ti a 3 mois. Mbongo ngo kutu bazo pesa ya malonga te ba pesa ka biso 30,000. Ba veve baza, ba bressier de guerre baza, ba na bitike pe bazali. Bango ba pesa na ba papa na biso de coste po ba sombela biso mapango. Toza na banda ko kofutela kaka na 30,000 wana te to kofutela na ngo ndaku. Trente mille francs. Ce que Zaké Bazo pèse à Bango, Baba Naroliana Banana Bango, Bafouter Rana Banana Bango Minerval, Nandak, Nakura, Namai, 30 000. Yangoana, Bissoto Bamonique, Bazo Kokatsu Makamute, Bapes à Bissoba des comptes finales, Bissomibal, Bissoba Koufupon en Boka Oyo, Bassale la Rapé Mboka Oyo, Bapes à Bissombong, Sotozola n'a pas un bon à Makila, Mibal in Abisso, Bapes à Bissouan. Papa, ngai na lobi boy, ngande reza boy, na aki nanda koko fute, babimi sangai, na koma kola na se mesa ya wenze ya biboa, bona nini mbonga koko fute nanda koko ezate, na zoka 30,000 ba nanga ba koma kolokota, bona nini moya nale sabango ezate, aluka moya pesa ngambongo ya papa na bango na se nini na se bango lopango. Baba koka kovanda na kimia biso tozolela na komo ya bala oya zo bime bayo asinya ka mbongo ya bala general bala yenda ya ka mbongo na biso ba fef ya zo mbola mbongo na biso ba zo bibisa mbongo wana zo bima ndenge moko ya zo kabula mbongo wana zo tikala na mbongo bazo kabola na ba general na ba colonel est ce que biso na ngwa ye biso te po na armée yo ya koko songa biso bakuzi amoka to solo ya koto yo po bakuzi amoka bazo a solution na biso ba pesa biso 3 mois 30,000 to zu yango te bazo bakisa boye na place wana général na président a la solution la général na yewana a longola ye a chabu sus ba sunga ka biso ba fer so ko ba boyi ba pese biso sorti du ka ba bi biso biso jega na mbongo na biso to bi matoke na na bana na biso to ko ba na ba biso ba mama to ko ba fazer ba na ba zo tanga te si ko to ko sala ndenge nini na fami na biso ba na biso ba okende wapi président tika mutoyo bona nini atika mbala bona nini na mboka oyo mbala yen mbala tanga Yembala tanga. Nga soldat militaire blessé de guerre. Comment nous sommes à la parole du peuple? Oui, vous savez nous. Parole du peuple, n'a eu fonda ba mil ba constitution armée. Quoi le général Mbala, chef d'état major. Mbongo na biso il m'a 35,000 francs congolais. C'est comme mbongo na biso wana azo zwa 100,000 aller 30,000 nda futa ka biso. Toi c'est la mokonza mboka na commandant Mboso, a ce mokonza mboka. Ba pesa biso mboka na biso ki ba futa ka biso ne ba zwa. To kufeli mboka oyo. Moka oyo sa militaire moka zate. Ba ona mito bokufa na Ituri. Bona basu basi bazokipe bazoya. Bazala ba blessé. Biso to zali ya boso ta ba blessé. Ba su pe ba kufi. Pendant 18 à 30,000. To kaze ke na to ko na commandant se pe bazoya.
ya sika a ko changer biso me ye pe a ko ti rythme ya batona ye tozo na finka na finka mo ima ka 30 000 me ba 100 000 ba ti biso 30 000 ane o pe ta sa 3 mois yango pe 30 000 yango pe e bungi li susu ko sa ba ko za moka mo ko za moka ta li kamboy ata ba pe so mbongo na biso ndeka tso ba zora mbongo po moka pe ba na li boso se ba blesser ba zala. Pamba te Rwanda okane la biso chaque jour. Rwanda okane la biso te na remettre à Congo. Ta force nini parce que na blessé te gars déjà négligé, déjà négligé. Te mo te na cachoté. Mission TV.